Yo, nanga, on s'en va bon, les fans, hein, dans le combinga, on va la pembe. Namone dali konangate, binga na ngoke wape. Ebola leli, aleli kankabwe. Yo, nanga, ebola melati, ti na pe, dali kombinga melati, ti. Mame, Zambe, motema pasi, hein? Motema pasi, avant mbotololo, Zambe, nazalaki awa, pembeni na yo, misika nazalaki, epesi yo kobanga, na succès na ye, ya muki osalinga, otiki ngai te, yo olandinga awa, esikofoni ye, oza koyokanga. Tika kolandanga diji maja asimbi kamera. Zambe motema pasi yo on s'en voué. Ebola ya France kanga passe. Yo ya France kanga passe. On s'en bongo. Yo lelo ebola ko yo na seketala de yo lelo. Non le va mingi. Oui, salut na balandinyo sur la vie TV kande tolobaka chaque jour to yana masola sika mais babi lelo za ko inda parce que na kwena mabelanga ba ebola boyebi bien ebola artiste bino bolinga ka mingi lelo na za kasa mabelanga ba on a pesi moto na sozi occasion ya kolanda ngai mbote ngayo na mesa ko pesa bino tango nyonso masolo na émission to benga ka tolobela onde ko mirvi makola erno so pesi la kabino mais ngo lelo na kwena mabele poto te kubu be ko o ebimaki na mikolo ezalaki koya beko mpe boyoko na kata yango lelo boyebi da décor déjà fait na za aseke na kwena mabele ya artiste Ebola. Artiste Ebola, bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé. Santé kimia ngola nzambe. Oui, masole zandeni. Ouais, masole za mo kimia. Ezo kende. Ta groupe za no esika quand même. Donc non malembe. Ok, merci beaucoup. Balobi groupe za esika bazo memo malembe. Mais le long de to découvrir lo mo be masolo mo be bimaki be komo ekotaki. Et on est l'autre coin na mabele poto yeba. Artiste Ebola. Boni ndaku na yo. Ouais, maman abiso za bien na tike pe na palin. Atani na ndako wala mboso pe fungwa so pe nini. Maman Jeanne donc. Bino bo memaka situation bolinga ka ko compliqué. No binda kuno na sens que no bi esika otaka mutu. Président Coco Ping Pong. Groupe Tokos ezali va répéter ça kaka chaque. Mais pas président Coco Ping Pong yena bengi ete ko jouer pas non quoi. Non lobela. Papa na Coco Ping Pong. Oh wanga na mi. Coco Ping Pong. Kasi Coco. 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 Coco azana asa mamna mais si comme ça ba bimé moi bimaki ba bengana ki yo ba fanjo secondaire za ba réseaux sociaux za oningana. Ba sambuso na nde mo mkede. Bon, na ko posa ba tuté fils mata zawana donc ba DVD bazawana ba yebi. Nga papa bengani ngati. Bana poto donc papa bengani ngati ping pong atikali ko bengana ngati na bolimbi sino na bengana ping pong président fondateur Coco Ping Pong koloma nyama l'homme qui a mis l'eau dans toilette donc beaucoup de respect père bengani ngati na zaki donc proche na ye donc ngonga na ngande kopi ya osali loko na ngai ngona bimi na sali loko na ngai bon ngana yambaki appel moko ekotaki ezaki jeudi pona episo penza to kende ba vérité bima quoi ezaki jeudi bozaki na répétition bavanzi batu nyonso basi première émission nga loto sala balakisi on bapublie on babi donc Coco Ping Pong alobe bele te émission kakanga bisaka kende asoko maboko bibosa na ye ouais kando ngoloba kande pe ezaki logique donc nga père comprenait que déjà que mon anaza dame d'étoile Pourtant na yaki mona mnicho na tiki trou bana nyonso ya révélation ya ki bola tiki trou ndenge ba komba ba tika ba trou ba kwepi ba tika ba trou ndenge nga na tiki trou donc ba Sharon Kingotolo Sharon ayebi donc na lo bana mingi te na yebi kaka na mnicho ke ba fan tout bolinga nga na sous na révélation te na sali groupe na nga groupe Tokos donc Tokos na mnicho recruter pour le loma belo nga yaka formateur tellement babi masolo ebola soki bolingi bomoni esusu boya na groupe na sika babengo na komba Tokos
maintenant nanga penza zonga muke poto kota penza siko na masola mouvement na yo kokendo babenga nelio moi appelle wa yambane ya benga te ya bimisi ndenga bikende ke osa groupe na opo dana yo ki déjà ke ba rimer osali groupe donc yango pe na bimi na sali groupe na nga ndenge na se boye na ba masa na ngai donc père non donc to so la terre à vrai dire vraiment ba to yo ko na réseaux sociaux to so la terre a bloqué nga partout donc ato bloqué na mo bloqué mututé bloqué na mututé bloqué na nyonso makambo ezali donc na tiki tout mais minene balongwa ndenga beta kito alobi ya be minene to ebiki ba longwa basika tout tele yo tika net muto atangela nga ba nga vérité net muto atangela kisimbi papa kisimbi donc beaucoup de respect face aux ali olongwa ki osali groupe olongo zo leka akati na groupe na yo po ozonga suna révélation za ba buzoba vomena kemba na mobala kufamba moko akufamba mbale Scott ndemo ganga ba sponsor déjà ça parce que ba biso es moi na soso ganga yebaka keteke Maman Zana Simana et ce qu'on vit donc c'est sponsor déjà il y a ma carte. Parce qu'on sort on les a premièrement nous allons yomo non bosso. OK merci. Donc il faut aux donc on musique tout ça là dans émission donc on a bon négligé côté. Premièrement maintenant on doit sponsor on a bosso na kana on a sponsor te bino nous go produire na pour moment. OK merci beaucoup par là non le baba sponsor nyonso ngalo bena bino kangai na bimisa ba nouveau talent. Kozela ngai te ke mona na elogia ba mouvement déjà ça masama non nga se bolingo landa bimisaka ba nouveau ye amuto akala mais asali groupe asika na komba tokos et on a longwa makolo na ya se bon mona na lexa ba musicien chrétien profane ye ba baza bilongi asika nga bilongi akala ozwanga te nga nde na yebone ka toujours na masola asika na lukela bino baza asika ko bo ebite be ko sexa bino na bande mo asika ba te ya ba théâtre te ya ba sapoter mais ba eli bino ba ta ba série ba cinéma ba bilo mo bongo ça bino mo ba biesika bozolanda par là nazo profiter pour voir kaka de Will babi Fanny di ankukila la taille miss oazo défilé na mission na Soudan na ndemo mkiete ye numéro 1 toujours na miss côté couture nyonso makamna numéro 1 Fanny di ankukila wana petite sœur propre et bola to beta sko masolo ya groupe tokos mais andenge ouais mouvement qui est quand même mon qui est nango malgré tout le contournement, on va répéter ça toujours en coulisses. Net place au l'émission, on a répété à Awa. Donc il a répété à Awa chaque mardi à partir de 14h, 15h. J'ai dit puis on a répété. Donc au tournage, on a arabe samedi. On a l'extra samedi, on a tourné, samedi, on a tourné. Vous les connaissez? Bon, on a minute, on a les gars, on a samedi. On fait l'extra. Donc, bientôt na do pesa bana donc wana obeta masola série to ozolexa bon na outil la place mo be da ba format biso na imu ya donage intégré na leli je plaît intégré na leli mais donc mamba bien zali donc on va bien. OK merci beaucoup le lotoza ndebo omona ba image ngo eleka le 4 kitoko propre parce que naza na ye moko léger na benga ke digi fils mata mobile moko propre taka tonda maele belé yende mtu naza na kati ya plateau awa olobi ozoleka leka déjà oui. OK programme nini osikoza nango okopesa ba fan nyonso tali kabiro peseli programme nini okopesa pa ba fan bon programme na ngeza boye grand prêtre mère Pépé Bola anti-tache mère donc soutenir moi non yo bi que tout est non da révélation ba nini donc programme na ngeza boye na sama na soutien te ya mingi te OK à soutenir na pour ma donc vision tant d'amour dans la vision et c'est ma pas dans la appui puis moi ba mingi te donc puis na ngeza ba grand prêtre mère ba digiman ba fortuna mboma donc ba décalove donc l'équipe tellement ébélé donc non il a qu'à vous soutenir mais on est à plus 243 82 44 58 190 plus 243 82 44 58 190 mais on a sobé dans mon WhatsApp au journal donc on a tellement une image à Chico Polulu donc on a mis tu zaranga so omoni shiko azali susu teta la kaka ngai mom na tika na charge na omoni na beki tena lo ngakuna pokuna ba lo bomba na na lo ngo na sala ngwa baba ne go bomba ngafu ba yebaki na zaki ni lo ngo ko na ngina songa mukie to me ka pe ko songa mukie na mona ko na me ka no ko tuna bomba kuna bando ko jouer pe na
rôle ne wana te a joué en mingi te mais au joué en tant que leader chez siko yo pe qui shuko pululu atikelo kuna pe obando jouer na na ndo jouer na modèle donc pour les écoles de formation pour que ça la jamais beta ka 7 ba ko beta 2 ou beta 3 ou beta 4 ça ka ba changement mais ça va changement mais quelque part faut on me shuko uti bon na on dit on peut faire pistonner donc il y a comme mon fona nzima mais là c'est mususu ko ignorer pour adam mon boye akangaka biso yango nazoloba akangaka biso nalobi ke nakangaka biso kongola biso toza bana na yo ndeti nga nazoloba ona ta dernière fils moto asala sukuku mpa ping-pong ata suki ezaka nga batikali wana bakokoka te owewa okisimbi onani bakokoka lisusu te ok wana eza makambo na bino parlanga nde naolinga siko bato bakoki kosoutenir yo babi dede luyindula ye nde mwa mabele fo luka bango parceke bango nde bakoyekola babi Rachel Ndweme yo nde makambo Ndweme yo nde makambo yo nde nyonso mama Virginie ye mpe susu il faut kutana na bango bango nde bakoyekola Jonathan Bekwa ye paza wana Jonathan Bekwa mwana lemba tongo babi Dani Wale wana biro Dani Wale donc il était porte-parole à groupe donc wana ok merci beaucoup lelo tozaki penza na ebela kolobela te tozaki na posa to ba vérité lokwa biso nyonso tozi vérité mpona lelo tozoke deja na kosuka wana mpo tolingaki toyeba soki babengani akimi to nini merci bino vérité eza makambo kaka ndenge ezalaka toyebi basolo bandako yango atiki akoyiba mbongo te ndenge alobi eza kaka likambuki amonaki akoki esengeli ete asala oyo ye yango mpe asali ye moko azalaki kolele mpona koloba mais nga alinga mingi soki tozani avant tokabona efa sekisanga na plateau toseka biso nyonso balandi tosala biso mwa babie tete mo eloko na clôturer na boka da mabanga na nyonso waka nyonso ouais donc merci mingi mana riska pa na Tunisie accès no kunshi à partir des États-Unis Bijuka Pinga donc quand c'est propre donc pourquoi pas Sarah Milo maman Milo Jeanne maman Boti Glody Kachuma donc maman nanga peso ko pendi ke bambo tebele na bosa na CG juste en limo donc CG nanga motema pourquoi pas papa Chombokila donc yo moya motema donc bana nga ba tout artiste na bino yeyo na ebi ke na digi déjà fongola kala mitu boso bloka sika da digite na oloba da boy fa da za déjà fongola ko donc même amba sika yango e koti babomba kinga fallait pas babomba nga te butika nga mais nga ina tellement nga bano sas comme ok on ça makambo on vote biso peut ok clôturer parce que on aime to aussi ça faut déjà to chiter oui par là na raisonner ba biso qui na bois qui yote vraiment c'est que na côté ba vi Gaston Kacho Kapaya on a battu point d'interrogation ba on de ba faire ces explications sur aux anani ba bi Jérémy Zola Tima yo ndepeza ba ebi ke c'est la télé na ba ba ka 150 kambu ba bi Bodrick Mbala parce que j'aime la pêche bambo tebele en tout cas balanzi nyonso la vie mur TV pona lelo tote virgule a to continuer ba jour ezali koya mais boy ba ke tozali ko senga ba fan nyonso balandaka artiste bola boko bandozo ba programme ne toujours a eza ba page to sekana ye bo andolanda ngo a so bongo landa o ba histoire na ya kobeta ba série ba humour nyonso bo andolanda na kata yango nazo senga bino bo s'abonner so bo s'abonner et que ça te que to sela bino partager za ka chaque annonce et ça bo zala na pona kolanda yango na obosa na te babi DJ Fils Mata yende mtazama solo image ya nyonso asimbinga po taka bote ya bimi lelo yende mtasali balance makambu nyonso car là to suki awa ciao